Tikaye kagawana. Telema mama. Telema kobanga te telema. Yes, telema. Tema likolona ngo. Mbasu wana na lakeli yango mabe. Je maudis cet ulcère. Na maudir molimo ya mbaswana. Je maudis l'esprit de cet ulcère. Na maudir molimo ya deres mbaswana. Je maudis cet ulcère. Lokolo wana droite gauche. Cette jambe na maudir mbaswana. Je maudis l'ulcère. Ekauka. Quel sort? Ekauka. Sors. Bima. Sors. Bima. Sors. Bima. Sors. Bima. Sors. Sors. Bima. J'ai dit sort. Na le bibima. Sort. Bima. Sort. Bima. Mbaswana na logole yango. Jote c'est. Na logole yango. Jote. Na logole yango. Jote. Na logole yango. Je l'ai. Na kombo na Yesu. Au nom de sort. Bima. Retu Alex Mediter. Songa sika uti. Retu Alex Mediter. Songa la mtati na kio. Retu Alex Mediter. Songa la mtati na kio. Retu Alex Mediter. Songa la mtati na kio. Bete la Yesu maboko makasi. Acclame fortement le Seigneur Jésus. Yes. Na lingio yebake. J'aimerais Zambé que vous sachiez que Dieu opère de grandes choses. Masu o ebane nga na ebi pete ndenge ezalaka. Pona futela na selemba u. Ipana nga na bane musala, kusala kama misala ya ndaku. Na salika 10 jours makole komo vimba nga nyostumi bale. Na ebi pete ndenge ezalaka. Na komo kaka pasi makole komo vimba ngai makole nyostumi bale. Apre, papa achaki seminaire moro ya vendredi na yo kuya. Salinga ba moto na ko ya veye wana na ko kutambula te papa cheka loboko ni na musika asambeli pona ngai na mbasu na zoni pendaku dans le coma qui grave le quoi d'assi na sezera ki dali loba o papa loba ki na zaki kana ko nzima na obika mama na ngalo aye na famia papa o papa kufa aye na famia papa aye loba na bango puna kumeka kusanza babiloko moko boye ya somo aye loba na bango na kukisa lobi te na kufa na ye kokoma mama ya kate famia papa babanjo loba o ndinga zana kuta kokoma akusa 3 jours te a kufa famia sundoli ngai mobali soka ye asainika 2 jours akei na kufa ki na ngada na kufi 3 fois menzambe azongi saki ngai na komusila ba makila na komi kopola batu bazate batu bakiminga famie kiminga libote bwa ki ngai me nzamba dai wana tika ki ngai te azaki kana ngai baputi zaki mabusu kokotala te bakomi oba okata nga lokolo kolona nga bakomi o bakukata ngo kaka me na parole o papa bimisaki abimisaki alobika okobika okufa te okobika na ekobika pota pe esili nde yango na yaki na pesa témoignage na ngai ndenge nzamba dayo abikisi ngai alongoli nga na kufa Zambi wana biki singai. Na mouni o na kuko pesa ete. Na zungi sika merci. Kimbo lokumu masan jole paina e. Zamba zwa lokumu. Abaksi la papa long vi. A pesa e vi li susu makasi. Batu o bachara tembe. Baya. Ngana zaki da amu ta kukufa na kufaki. Mena lamuki. Na parol o papa bimisa ki likolo na nga. Ninga lubaki kukufa te. Kufi la pete na kufi pete na biki na za mvi na za na bon moi famille komi so ba moninga ba o ba lobena nga na kufi za mama nga ba komi ka soni ba komi ko bata mangai ba komi ko ka soni ba komi ko bata ma ba lobai ba kata nga lokomelo ko nga ba kati te na zo tambola na zo tambola za ko nzima na nzambe wana wa pesa ba msala ko zungisa nga msala moya na veni vista numero 6 na quartier matongé komi na kalam boya ba onyos to ba famille boya bango e bwaka bango Yesu masia abwaka kate ya lokotaka biloko ezanga tina ngana zaki da muta ko kufa ko tala ngai te ko mona ngai te menzambe na nga zongi singa ya sika na komi moto asika
Nangali lisusu ba oyo ba ye ba kyo ba bandai ko tala nga ba mona nga ka si na kome bembe po makile ba nae ko sila nga ba zo zong sa makile zo sila na koma ke bembe sola ko pola menga yo na za mvi na zongi nzamba zongi singai azongi susu ya sika na kacha bomo inangai boya bocha tembe te boya boya na veni vista numero 6 na komina kalamu na quartier matongi boya.